Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Mboutou na réseaux sociaux, Cindy Lecker, Akomina Zemi, Zemi koutou ya mounene, somo, eh! Encore Congo na biso, makambo ila la kate, hein? Makambo penza ila la kate, bon matabo kita, na Congo na biso. Makambo ila la kate, tellement que, ebele ya batou balinga ko yeba, tellement que, ebele ya batu balinga kaba news na ba information somo ata ya musika bande ko ba okanga photo kutu mukolo makambo azo yeba na ete ba okanga ye photo na na system moko impossible. Salut sa vie cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce des dieux. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na mémé libino Cindy le cœur. Eye moko mo pao. Kofi olomide bandeko bambutu mbutu ezo tambola na niveau moko pa possible bandeko somo makasi avant tokota na mwa makambo na biso li solo na biso ya kitoko ya lelo na osengana na batu onyonso tu si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso chaîne ya kitoko makasi chaîne moko ya batoli hein chaîne moko ya ba analyse pas possible chaîne moko ya bana nzambe surtout je vous prierai surtout de vous abonner massivement abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche des notifications pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolo bakana biso chaque jour, tokos, makasi, makasi penza ya makasi. Bandeko e, bozwa ba kiti na système moko ya bien. Ezana ndeko moko, message na isa la kinga kitoko wapi. Alobi, hein, siko biso toza na bilo kwa komila te, toko sala nini, toko landa emisyon, toto landa te, somo. Bandeko, ezalaka nango e obligasyon te, ke non, ifo kaka ozala na mwa ilo kwa komila to, ilo kwa kolia te. So ki oza nango te, zwa kakiti na pete nyonso, hein, vanda na yo na sistem moko ya bien makasi. So ki po oza na mosala, petetre mwayo ko vande zate, hein, yokata emisyon na biso kandengi oza ya ko telema ozo landaka me ko bosa nandete ko tia mwa jem na yo ko tia mwa komantèr na yo en tout cas e ko sala biso penza oyo tolobaka na biso chaque jour toko se makasi soki oza pe na biloko ko lia to biloko ko mela yo moko kaka tia pembeni ozo liaka ozo melaka kote mosusu ozo landa pe oya bino Étoiline Inès TV na système moko ya bien makasi mingi bandeko mbutu mbutu na ba réseaux sociaux publication ya vidéo ya Cindy le cœur na ye moko Kofi Olomide sur le réseau social bandeko et sali makambo pa possible. Pas possible, je vous dis donc batou tout bazota la kaliboumou ya Cindy le cœur. Batali kaliboumou. Surtout batou ebele baota la liboumou. Baolo babazo mi tout na ba question pourquoi? Parce que tout monaki de konabiso manique de John. Bino moko bo yebiye mtu nabiso oyo penza so ki abandi koloba kataka na ete. Aya ki na ba réseaux sociaux pour na ko bimisa makambo ebele o Cindy le cœur ko botate o boye boye ba makambo ebele ba makambo za ki nango kili kili. Et du coup vidéo moko ye ko bima ba moni mwa libumo vimbi ya Cindy le cœur. Sikoyo batu bakomi kotuna mutu obalobaki ke akobota na yete eza zemi to eza ndenge nini bande ko vanto kota na makambo a zemi makamnyonso to yeba soki eza zemi to soki eza zemi te
nalingi na na repeli bino biso nyonso toyebike mama ya Cindy le cœur autaki kokufa kutu peut-être au mois de septembre et osa déjà 40e jour depuis mama na bango akufa kutu bakunda ki c'était le week-end passé hein si je ne me trompe pas peut-être le samedi to vendredi au bakunda ki mama anto mama ya Cindy le cœur biso moko bo monaki bino moko bo monaki ebele a batu bayaki ko critiquer Cindy oh pourquoi ye mama na ya kufi après ko kufa tala Cindy alati ba or donc ba makambo bi make nango kili kili biso to kanisa ki na biso ke non comme mama na bango a kufi peut-être internet peut-être communauté na biso ekotika Cindy le cœur kimia ale la mama na ye bakotika epinza kimia a respirer ta mke nzoka bato bazozela makambo bandeko ba na minute yo Cindy le cœur na Kofi Olomide ba seul mois de déplacement na bango hein c'est comme si ba ke Paris ba bloko a bongo ba seul mois de déplacement bandeko kana o sala déplacement na bango wana ndenge zalaka bato bazo filmer makambo nyonso ndenge zo kenda si ko na ko filmer wana batu nyonso to miso comme kana libu mwa Cindy le cœur Cindy le cœur akzana zemi to ndenge nini yango bomoni ba flèche zemi kuna bandeko somo internet eningani batu bazo tuna eza zemi to eza kam to tondi na ye après kulia to tondi na ye libu mwa komi mwa munene to eza ndenge nini en tout cas bandeko ka ndenge ezalaka nga eza place na nga te na ya awa na confirmer bino ke eza zemi to na loba te wana ezalaka place na nga te to sala ka na biso ka analyse na système moko ya bien makasi mutu penza oyo akoki ko ya confirmer ke eza zemi to eza zemi te eza ye moko Cindy le cœur to Kofi Olomide bango mibalendi bayebi ezalaka mwa bongo sikoyo pona analyse na biso bandeko tolo banano pona batu o bazo mituna Cindy le cœur eske eza ya solo pona makambo oyo manike de John ayaki koloba ke non Cindy le cœur akobota ka te boye boye bandeko na mokili oyo c'est bien soki makambo ebimi tia virgule na vie ya mutu parce que mutu oyo atiaka point na vie ya mutu ezalaka nzambe soki nzambe alobi ke non ngonga na yo ya ngoyo emata ekita ekozala ngonga na yo soki nzambe alobi ke en tout cas na lingi vraiment na sepelisa yo akosepelisa yo il y a de ce femme là balongola ba trompe nyonso soki ba opération ba bela ki soki nini donc bazali ki déclaré par le médecin que non bakobota kate mais comme yé na likolo atikala ka nzambe ya lola nzambe oya sala ka miracle bande ko moni mutu sans ba trompe atie ko bota azui zemi peza to si to mona ba témoignage wana eza nango ba témoignage kilikili nzambe ya lola sala ka miracle na ndenge nyonso alingaka yango jamais ko ya ko loba na mwasi ke no yo ko bota ka jamais te a moins que soki nzambe ye moko a déclaré ba docteur ba médecin bakoki na bango ko sala ba déclaration na bango mais mutu oyo azalaka na parole ya suka to mo ya suka ezalaka ka zambi yango ko néglige ka makambo nzambe te et puis de l'autre côté soki lelo internet ko ningana ke non Cindy le cœur zemi toko tanano ta soki za zemi kandengi batu bazo luba mais Cindy le cœur aza marié et pa ya Kofi aza na marié aza te que non azalaka na libala te to azana mobali te c'est connu de tout le monde et bela ba tout yebi ke non Cindy na Kofi Olomide bazalaka mwa sina mobali babalana c'est connu vraiment de tout le monde si ko to ya paniquer pour nanini bandeko ezala zemi ezala nango zemi te to yebi ke non Cindy le cœur azalaka femme mariée azalaka femme légitime ya Kofi Olomide donc eza mwa bongo eza mwa bongo bandeko donc ya paniquer nango eza nango ti mais ko ya ko confirmer ke non eza zemi to eza kaka ko tonda mto tonda ki en tout cas na ko confirmer nanga te eza place nanga te ya ko ya ko confirmer surtout makambo neti ya zemi ba confirmer kate hein ba confirmer kate ba confirmer kate eza na ba biloko mosusu oyo to ya ka ko confirmer il y a aussi d'autres histoires autres qui jamais ko ya ko pesa bino confirmation te
Toko confirmer na biso te. Mais so ke za zemi. Etali bango kaka to sepela na biso. Mwana azalaka lipamboli pona couple nyonso. Mwana penza azalaka lipamboli surtout pona ba couple o basi babalana. Ezalaka lipamboli ya makasi. Mabe ezalaka nde soki nanu obalite ozwi zemi. Wana nde ezalaka mwa mwa vertige, ezalaka mwa pasi. Mais mwana nyonso oyo abota makana ndako libala azalaka lipamboli. Donc ezalaka bongo soki eza zemi en tout cas. Nga na osepela na nga na zala tantine. Siko yo ozala nani tonton. Kana ozala tantine numero 1. Na osepela pinza, na kosepela pinza makasi. Na kosepela na niveau moko pa possible. So ki pe eza zemite, eza kaka, mwanzoto, kandenge zalaka. Gloire au Seigneur encore. Ezalaka bongo, so ki moutou mwa sante, eza bien. So ki omoni moutou mwa sante, bien seke. Aza na pe du cœur. Mais so ki sante eza te. Donc, paix du cœur, wana izate. Wana izaba stress du cœur. Tu que le bango bongo ba moi stress du cœur. Mais ceux qui t'ont moniqué moutou santé, ceux qui n'en go bien, ceux qui azana yena paix du cœur, na niveau moko ya bien ma kasi. Bandeko yango ka tolinga ki to partage na bino parce que ba photo déjà, et komi ko tambola nango kili kili. Ba vidéo et comme nango ko tambola kili kili batu nyonso bazolo bela ba vidéo ba vidéo e mataki kitaki ba vidéo wana soki bomoni bango bazana ba valise na bango bazo tambola bande ko ba flèche nyonso na vidéo wana ezakaka na libumu ya ye moko sindi le cœur batu nyonso tu batu balingi ba ye ba eza zemito eza kotonda somo na communauté na biso communauté na biso elinga ma solo Elinga penza bazala à la une wana penza communauté na biso. En tout cas ceux qui za zemi félicitations surtout à toi Cindy le cœur. Boyindo to lingaka. Boy penza ndoto lingaka. Félicitations à toi ceux qui za zemi penza félicitations à toi. Nous sommes vraiment fiers très très même fiers de toi. Boyindo to lingaka. Mais ceux qui za pesé mité ko paniquer na yo te ko banga na yo te. Nzambe yo moko ayeba ka ndenge nini asala ka na ye miracle na bandenge na ye na ba circonstances na ye na ba situation pe na ye ye moko kaka nde ayeba ka. Ezalaka bongo ba plan na biso ezalaka ba plan ya Nzambe te. Peut-être roki ko planifier ke ane oyo esila te. Mais Nzambe azomona ki ane oyo ekosila okotati ane wana ya 2024 pour que gloire na ye ezala surtout éclater. Wana penza nde ezalaka makambo ya Nzambe. Makambo ya Nzambe donc ekenda kaka bongo bongo. Sindi la le cœur aza musicien na biso oyo azalaka na voix moko terrible. So ki ayembi en tout cas ti oza mosuko zo yeba keno wana eza Sindi le cœur. Ayembaka. Abandai ko yemba na yeba ba musique gospel et puis après un temps ayaki na yeko changer. Dans la vie moutou na moutou azalaka na ba choix na ye. En tout cas comme je l'ai toujours dit, je ne suis pas là pour juger les autres. Bible yango moko ezo recommandé biso de ne pas juger alors ngapi na koya awa pour na ko juger te abandai na ye koyemba ba musique gospel kandenge zalaka et puis un moment ayaki na ye ko changer ayaki ko kota na quartier latin kuna nde azo évoluer jusqu'à présent ayemba kakuna na orchestre ya chéri na ye ya mobali na ye do bazo yemba kuna batu mosusu après ko publication ba ya ba photo bande ko batu mosusu ba lobi na minute yo diston e ko zala somo e ozala somo eske a ko comprendre situation oyo to ndenge nini soki zemi oyo eza zemi penza zemi diston a ko comprendre situation oyo question d'interrogation bandeko botie la biso kana ba commentaire na système moko ya bien makasi biso moye to répondre eza na ngote cher boutchou cher abonné et cher connaissance ya moke kaka to lingaki vraiment to partager na bino na système moko ya bien makasi bandeko nyonso to obotu kolanda biso bo mela moi vert ya mai na système ya bien bye bye la famille yo et pourquoi pas à la prochaine.